quelle que soit la durée de la nuit, la journée finit toujours par apparaître. Je suis toujours là. Tout au long de la semaine, nous avons appelé à la vidéo pour nous faire une vidéo. Plus spécialement à Patrick Trébazé au niveau de la Suède, au niveau de la Chine. En tout cas, nous avons appelé à la vidéo pour nous faire une vidéo France, Belgique, Suisse, Allemagne, Irlande. Nous avons appelé à la vidéo pour nous faire une vidéo. En tout cas, nous avons appelé à la vidéo. California na niveau ya Washington kuna na pesi bino tu bambote, Brazil na bosa ni bino te, na Chili bino tu antuka grosso modo na pesi bino bambote. Mais les autres na makambu o ifoto lobela concernant jalousie o ekomi na musique na biso, surtout na biso ba chroniqueur ya musique. Jalousie spécialement na ba journaliste oyo fali a kadraka pour nous déstabiliser les musiciens. Comment expliquer que Moutou Lokola Inosbi attend ici stade à Lemba, attend ici et monani, malgré Mboula, Mboule Betaki, mais il y a un bateau qui est en train de griffer, qui est en train de concert, tout ça, comme on a été en train de se faire plein d'images. Toujours à la hauteur, ba musique, ba nzembo nyoso zalaki wana. Mais ana bato oyo baza koloba, concert zalaki bien te. Et tonda, place nini stade tonda kite, baza kobosa na ke ba makambu ebele oyo zalaki wana mbule betaki. Malgré mbula, ba combien de musiciens ba anilaka ba concert na bango pona mbula. Mais Inosbi malgré mbula, andimaki akende ko prester a sepelisa banani ba tigre na ye. Et puis concert est là qui plein rendez-vous est là qui vraiment à la hauteur. Soit disant que Batwaze Koyemba Banzembo a inosubité. Barbi quelques Nzembo. Mortel si si wana Banzembo nyoso inosubi a yemba qui a zéko tia micro Batwaze Koyemba naye. Batutu bazala Koyemba. Sécurité est là qui wana. Boebi bino nyoso boebi bien bosi boyoki yango je pense que fali atinda ki ba délégation na pour ba ke ndeko déstabiliser concert bosi boyoki yango. Mais ba kokuta na sécurité ozalaki déjà on dirait Inosbi ayebaki ke ezako ekozala na ba détracteur o ba koya ko déstabiliser ye. Mais sécurité ozalaki wana batu baza kobosa na ke concert ya Inosbi ezalaki concert payant. Batu nyoso bakota ki wana ba bafuta ki bambongo na bango pona bakota kuna. Batu nyoso boza komona na concert ya Inosbi bafuta ki bi ezalaki payant concert payant. Mais toza mona ba batu ya fali. Si tu as le barat, tu botali na za koloba se boketi na ba na ba chaîne na bango makambu nyoso ya fali. Soke za fefe reza 2 secondes ko critiquer ye Inosbi deme ya ko critiquer ye Inosbi de koma ata ba 5 minutes baza ko critiquer kaka. Mais tellement que ingratitude condamnable les lots za obligé ya ko contredire batu wana na ba maloba na bango. Mais photo la qui s'appelle grandeur ya Inosbi na musique ya Congo lelo. Toko critique to critique te toko linga yete Inosbi aza ko mata za ko évoluer bien. Jalousie tellement que to za ko se pelate na évolution ya Inosbi batu ebele batu ya fali baza ko critique baza ko traiter impoli baza ko traiter nyamulenge baza ko traiter kosere tonda kite musique za la ki to kote. Kaka mutu boza ko critique wana Inosbi nyamulenge wana bofinga yete Inosbi akozala pe akotika la congolais 100%. Bolinga ye te aza congolais. Bo critiquer ye te Inosbi aza ko évoluer. Place nyoso ba makambo eza ko salema Inosbi aza wana. Fali lelo aza na concert te aza kaka stationner quelque part na ba studio. Bolobaka ke ye mukolo ba plein, ye mukolo ba concert, ba événement ni aza ko beta lelo. Inosbi toza ko mona place nyoso. Faire les lois comme place nyonso Erichot anabe kolobati Fabregas na États-Unis aza ko beta fali aza ko beta wapi olie ya kosala moi analyse ya kozala concret ozala katikati ya kolobela batu ba vérité boza ko mona sur le terrain
bobino kaka inosbi azobeta izobeta aza bien te aza mabe bazo bozo kende même musika koloba kena ba boîte baza kobeta ete bino bokende ke boîte ni na Congo to komana chaque DJ komana mutu na ye chaque DJ komana mutu so bino boke place na ba DJ ya fali bakobeta inosbi kuna bokende na ba site na ba club oyo ezalaka public est pour na batunyo c'est ça naître boko yoka inosbe za ko beta kuna nan muta ko akoloba kazo yoka nini mortel sisité nan muta koloba zo yoka kanomi kambelité nan muta ko akoloba zo yoka EJT baba sukali nan muta koloba zo yoka ngote moté mama be jalousie baloba ka kine dimo kosan kine dimo kosan batunyo so bazala kantourage a fali elle baza ko finga inosbi c'est que il fallait pour papa za ko za ko consentir na makambo za ko permettre makambo wana c'est que ye peza partir bato baza ko finga inosbi bino kaka inosbi impoli bino inosbi rwande inosbi aza malaji inosbi azabo ba mafinga wana nyoso boza ko loba elle mutafinga ka lobela ka fali ba vérité boloba ka za père ya famille soki mutalobeli fali oh koma kongo ya fali aza père ya famille mais bino boza ko bosa na ke inosbi pe aza père ya famille inosbi pe aza na bato baza ko linga ye inosbi pe aza na ba griffe na ye inosbi aza pe na bato oyo ba ki ko telemela ye ba loba lelo musique eza ya divagation te musique eza oyo toze ko boza ko sala lobi lobi kuna te musique ya lelo e koma soki oza na visibilité na yo okobeba ko beta ba ko yoka yo soki obeti musique na yo bien ba ko yoka yo Congo est sous un Congo et Congo comme ya mutu nyoso soto zana ba ozana produit a bien ba ba consommer yo lelo soto tie musique soto longoli nano makambo ya ba polémique ya bana mike o tie musique o tie discographie o tie penda CD ya Fally Boy o tie CD ya Inosbi bo longoli nano ki fanatisme bo tiango na ba kasi ba na radio bo banda koyoka o télécharger Inosbi o télécharger Fally Pupa Boy bo banda koyoka bango il fallait aza musika inférieur ya Inosbi côté koyemba muta bolinga te fallait ayebi koyemba te koyemba nini o fallait aza nango otokoloba ke za spécial na Congo mungongo normal mutunyoso koyemba na fallait mungongo na yalo alobelaka kaka ya ngonda ayembelaka donc c'est normal mutunyoso koyemba mungongo ya fallait mais soki bozongi côté ya mutulokola feri Fere azana e speciale, wani foko loba fere azana penda nenge mousousu. Soki boza penda bolobi ke fali azana danje, bo kompare nanu ye na fere. Soki fali azana danje, bo kompare nanu mungongo na fere, bo kompare bango. Fere kutu aganga kate na koyemba, fere aganga kate, fali mutu aganga aganga kate. Me azo ganga mungongo ezala ezate, bo kompare bango. Soki boebi ke fere alekie, seke Inosbi pe akiko lekaye. Fait Inosbi pe akiko leka fali soki fere ale ki fali c'est que Inosbi ko leka pe fali puisque fali azana mungongo rock te Inosbi azana mungongo rock mu Inosbi azana boto moyo ko soko yo ki nzembu ya oni ni mortel sis ya ngomoko nzembu wana doublure ya mingongo nyoso za Inosbi azoemba deuxième ayembi basa mati tenor ba nzembu wana soko boyo ki penda ko ikeza mungongo ya Inosbi na ka ezaka ka Inosbi mutaza ko doubler ba nzembu wana et puis bon lobake fallait aller qui na mungongo nini nzembo nini oyo fallait ayemba bolubike mungongo eza danger mutu baza ba streamer za koemba il faut ba streamer za la pona ko booster mungongo na ye ye faut mungongo eza la booster nda koemba bien à part ça fallait jamais akoki koya boye abandi ko lobake ayebi koemba soki bo chetembe bo un jour bo créer soki bino bolubike fallait aller qui Inosbi ba gisse pe ba lobi Inosbi ale ki fali botia bango na podium botia bango na podium basa la ba improvisation ya makambo obino ba journaliste bokoloba ezala eloko bango ba yebite eloko bobochika ke eloko o bango ba yebite na podium soki fali akota ba contre tata akota ba or note or game akota Inosbi c'était mutu abandaki avant toye ba na 2010 ezalaki déjà chanteur avant toye ba na 2006 na ba Vodacom ezalaki déjà chanteur bazali déjà kobimisa ba makambo donc aza parvenu na musique té Inosbi aza musicien à l'éloté ba bêtise boza koloba na kombo ya Inosbi boza kolobango par jalousie
makambo nyoso boza koloba na kombo ya Inosbi boza koloba ngo par jalousie motema mabe parce que boyebi ke Inosbi akomi a l'équipe non na koyemba a l'équipe non na ba tibe a l'équipe non sika la succès a lelo eza Inosbi fali soki totali ba 3 ans passé za la ki likolo mais lelo yo choto za kolobela ki lelo fali za li susute akoma na eno ke akoma musicien moko akufa na ekala azam musicien moko boy azoba AVC azaka suna marché li susute par preuve abimisa ki nzemba nzembo na ya gold nani mutayoka ka nzembo ya gold bota ngelanga ta den nzembo ya gold oyo boyebi boko ya koloba bayoka ka mona Kongo e pa ba DJ ona bobo chaka ya Inosbi pe na ba DJ na ye bayoka ka yango sika oribo zako leka na réseaux sociaux ko banda ko denigrer prouesse ko denigrer grandeur ya Inosbi bango ba banani ba bato ba, bazako mona bino ba bolole toza ko comprendre ngana za ko comprendre bino bato bele bazo ko comprendre bino te me ngai tellement que naza visionner nazo ko comprendre bino déjà nzala ezako sala bato bele nzala bato bele baby ke fali asila mais bazako lobela parce que bazako garder base na bango puisque soyi ba ke ko babandi ko lobela fali vérité base wana bakoza bakobungisa ba base wana yango bozako mona bazako lobela kaka fali po ba garder base wana mais na ndenge ya logique na quartier bazako critiquer Inosbi ba yebi ke ah leki na biso oyo azo même mabiso azo tia biso pena panzi likolo Inosbi c'était grand la musique ya Congo. Soit tu bandi ko to tangi 3 ou 4 musiciens bazako te kalelo musique na Congo. Toko jamais toko zappé comme wa Inosbi. Soit ba bito la kista. To tia ba 2 musiciens bazako sa la fierté na biso libanda na Congo. Inosbi za parmi ba 2 premiers wa. Sika bino mu ko mona mutu lokola Baba tulokola bino bokumisa mutulokola mundi gwaza na nzembu te makambo asala ka pe yebani te ya muziki yene bozokumisa me bato bazako sala ba evre bazako mema muziki na biso bazako sala relève ya muziki na biso bangonde bozako linga ko denigrer yango sika bino bolingi muziki na biso e continuer soit e kufa parce que bato bazako sala relève ya muziki ya Congo biso ba chroniqueur nyoso ba youtubeur nyoso na ba journaliste ngali isa musala na biso zalai ko protéger ko soutenir bango ba kende liboso mais au grand jour na zako lamuka na tala ba bandi oyo fali ya créer na réseaux sociaux ba deleka ba voyou bangonde bazawana pona ko bebisa pona ko déstabiliser relève ya musique ya Congo bozo kata sonité tellement que boza ko vivre na makambo oyo ba YouTube yango boza boza pona bino kaka vous pouvez tout kaka pona ko lia boza prêt ya ko boma pe culture ya Congo kaka pona ko lia lelo fali ya ko leka faire ya ko leka ba wera ba jibe ba kofi bozo mona bazali susu ndenge bazalaki libosote mais mu pepe ya lelo mutaza ko kamba sika générationnel ya lelo Eza Inosbi toko linga te c'est le seul musicien oyo azako bunda po musique culture na biso e continuer après ba faire na ba fali muto azako memango sika eza Inosbi jamais toko cha mtu lokola Robino mundibu na niveau ya Inosbi Robino za mtu aleka ba 35 ans c'était vieux déjà aza vieux mais bato bazako ya ba toza na ba gaz Fabulous toza na ba DJ ba Samarino ba Inosbi ba rebo ba to ko supporte ba mana ko protéger ko soutenir ba banani oyo ba héritier toza na ba Fabregas ba to ko lobela pona relève ya musique ya Congo mais bino boza wana tout pona bango nyoso ezama be pona bango pona bino nyoso ya bien eza fali mais biso toza ko mona na terre eloko ya grave ya fali ezate bino boze ko kumisa ke azamu to azako teka wapi soki azalaki mutu akoteka avec ba nombre d'abonnés oyo fali aza nango na nini na ba réseaux sociaux na ye nde atekaka koleka ba Dadju po fali aleki Dadju na ba nombre d'abonnés mais Dadju azwaka ba disque ya platine ba disque d'or pamba mais fali kozwaka disque ya pamba azokoka te et puis bino boza koloba azakoteka wapi atekaka te azoteka te ba congolais bazako teka te bato bazako se retrouver mike Inosbi bazako se retrouver bazako se débrouiller bango nyoso za la falier za la héritier za la fer bango tout bazako se débrouiller malembe ole ki moninga azate mais soto komi côté musique soto koti côté ba chant ne to koyeba nani ale ki moninga
mutu lokola kote koyemba mutu mutu oyo azaneti monstre aza mutu moko to bengaka aza aza Goliath kote koyemba eza ya fere gola mutu akowanga na yete eza la ba vie eza la ba petit mutu nyoso ebi kote koyemba eza fere gola kote ba rumba eza fere gola mais soto kote pe kote ba studio ba rumba kitoka ya makasi mutu muso za la kape Fabregas Fabregas kote ba rumba eza aza somo toza pe na Eritio Watanabe soki to tie Fabregas boy na Fali to tie bango mibale yokanisi bokanisi ke Fali penza ko meka Fabregas to tie depli ke boy na Fali bokanisi ke Fali ko ka depli Fali azana chance kaka po azana mezo munene za ko supporter ye soki Fali azala ka yemo ko net ba Eritio net ba Feri neti inosubi nde falia yokana kate sika na minicho toza kolobela inosubi inosubi aza self aza producteur ye moko na makambu na ye fali baza ko produire ye botala sika resulta oyo inosubi aza kosala ye moko na resulta ya nini ya label mobimba po eska boko ye baska valeur artistique valeur pe na grandeur ya mutu eza na biloko ya mike mike bongo. So que vous avez la comparaison ya Fali na Inosubi. Botala Inosubi aza self producer, aza ko se produire yemoko. Fere na Fali aza na batu, aza na soki mezo electre wana, muto za ko produire ye. Mais avec production, botala ba résultat ya Fali. Botala ba résultat après ko zala na producteur munene boy. Sika Inosubi sa producteur aza makambo aza ko sala. E bongo soki Inosubi azu producteur lokola ye. Ako zala nenge nini? Botika bilobela boyebi makambo te botika ba divagation na ba réseaux sociaux parce que lelo to komi na makambo ya solo la vérité to komi na makambo penza pembe contre pembe to komi na makambo pièce contre pièce bola kisa eloko la ki eza ko bimisa Fali Pupa azamie ke Inosubi bato ba tigre pembe ko la kisa eloko la ki ke Inosubi azamie ke Fali côté ba tibe éducationnel nan ba chanson éducationnelle ce toyoki yope eleki ba maté ya toyoka na ba église nzembu yope eleki ba makambu oyo toyoka na église nzembu lokola olandi eza maté na ba église même ba maté na église nzembu lokola renini edie est-ce que tu me vois no eleki ba prédication yo ba passer ba sala na ba église nzembu lokola mortel 6 oluka kama kambwe nzembu wana eleki ba prédication yo so boyoka yoka so tozoni mobulo toze na nini pola ba nzembu ya Inosubi mingi za ba chanson éducationnelle et ko édiquer yo et ko édiquer vina yo ba o baza ko critiquer Inosubi ba yoka ka ba nzembu wana eza ko sali sa pe ba vina bango po ba koma bien lelo sika botia langa kom nzembo ata 3 kaka éducationnel ya Fali botia 3 nzembo éducationnel ya Fali toyoka yango pe et puis to lobela Fali azana tibe planétaire té tibe planétaire ya Fali ezati azana banzembo neza bien mais za ba tibe té awa nazo lobela kaka Fali na Inosubi na ukota feri na Eritio Watanabe tena ba Fabregas na tiki nanu bango Inosubi azana ba tibe éducationnel na sina lobe yango sika ba nzembu planétaire azana ngwa ta mibale yo pe olandi ba nzembu wana Fali ko tika la kobeta ba nzembu ya bongo te oya ko yela nga kombo ya nzembu lokola eloko oyo fobo ba ke eloko ezala ka nzembu ya Fali te eloko oyo ezala ka nzembu ya Fali te za mabele lis Fali azui yango kozwa ko remixer yango nzembu oyo Fali abeta penza sala carto bola kisanga yango nzembu zate ba Fali asala mwenyo so ba mema e pa bato az koma nene ti remorque ba sala kama kamunyo so po azwa kalupemba me Inosubi eloko asala moko yena damso na sanza mobimba ya out elia Fali na nombre ya streaming mom nombre de nyoso elia Fali na M1 e bongo so Inosubi asala kango 4-5 fois e ngatia kom ezala ndenge nini fubito to loba kama kambo avec preve avec modération avec intelligence to lingite ko yaka pona ko sepesa Inosubi metoza ko loba makambo oyo eza vérité na réseaux sociaux oyo ko mona ke jeune ye c'est tout ngana lobaka toujours na lobe yango lisusu Fali aza aigri
aza jaloux alingaka jamais inosubina ndenge aza ko exceller puisque fallait alingaka kaka yaza la au top na makamu nyoso aza la au contrôle mais malheureusement keza na mutu moko boye aza na don et na ye musique eza na kati na ye azo ya na étoile na ye même ba passer baza ko finga ye mais aza ko ya ba passer Denis les balobela e mabe Joel Tatou baloba mabe malgré que Joel Tatou zo ba wana ya prophète a loba mabe a Inosbi maloba Inosbi aza na étoile na ye so bana basala nzambe baby ke Inosbi aza na étoile e bongo ba petit chroniqueur ya pam pam baza ko lela makamba baza ko lela kaka na nani na mbonga ya ko finga mbonga mafingi nemba okende ko stopper kareni ni étoile a Inosbi c'est impossible. Fali yemo kwa yebi ke Inosbi seti na etuale ya miziki ya Kongo. Fali yemo kwa yebi. Yangone bandele ya karere Inosbi ya sala mwanyo sikuwa bloke Inosbi. Metelema ke Inosbi ya za etuale abimana ye. Yangone mwona ka fali ali abloka Inosbi ya nga kolobila makambo Inosbi te. Puisika yeba yike soki Inosbi ya abimi ya akosuka mabe akosila. Leloto mwoni fali ya koma na ebembe. Asila azalaka isusu mfani falite. Et puis na lobaka toujours tant que fallait ko senga ka niki menga pardoté fallait akosukela na nenge ya suka ki na 2021 suka ya fallait azalaka wana depuis afinga ki mwasi na ye légitime niki menga Barcelone mukola ko senga ye pardon mukola ko reconnaître ka za mama ya bana na ye wana tamsto ko zongi sele moi mena mini choyo to bloka et to zongi se pena na mabele l'esprit a bien bon continuer ko consommer mis nini ba émission yo parce que ça place ya ba émission kitoko na lingi bino trop bisous.